Bonjour à toutes, à tout le monde, toutes les belles filles, tous les beaux garçons, tous les Congolais, Ivoiriens, Camerounais et tout le sort qui me regarde. Ça, c'est mon quartier. Je suis dans le quartier ici. Je quitte la maison, derrière moi la maison là. Alors, mes voisins, je descends un peu, je vais me promener, je vais parler de ce qui se passe dans mon coin. Celui qui veut écouter les vidéos on a salaka pour na kokene na Canada, les vidéos là sont nombreuses sur les plateformes. Ma plateforme Zébé, les canal Obelaka. Gilmas, le motivateur, vous donne beaucoup de vidéos de motivation, surtout à tous ceux qui veulent partir au Canada. Et c'est la vidéo motivation Yanini. Comment retrouver le travail au Canada? Quelle province est bien pour Nayo? Moussala Nini, Oyo, Soki Oye, Okosala, on a facilité. Zoua, Tanayo, Okotana, Gilmas, les motivateurs, Kote Kuna, Toko Zoba, vidéo, Ebele, Oyo, Pesa, Yo, Ba, Ide, Yaokoma, Poto, Soki Oye, Na Poto, Okosala, obligé, Ta, Oba, Nako, Luki, Sali, Sous, Komi, Tuna, Kaba, Kesu, Ebele, parce que Kuna, déjà, Nasi, Na Pesi, Na Pesi, déjà, Bino, Ba, idéologie, Yako bongama po soki boye ezala te ke o ezala ki boye na boye tokene ki boye na boye oye obanino deja komilu ke la musala na facilité. Alors na sa sona nde naza kotinda mutu nyoso alingi ba video motivation ya oya na Canada ba États-Unis polo na pesa ka na sala ka pe ba video ya ba comparaison na ba pays mibalo na Canada na États-Unis place nini nde ekosimba pona yo place ni ndoko sepela na ngoma kasi donc ba video na eza ebele na Gilmas le motivateur. Mais pour le moment na ngina lobela catastrophe oyo euti kolega na Congo. Soki batu bakufi na Goma to yoki batu bakufi na Goma faso oyo gouvernement esala kapoba kende ko sala secours na batu wana ezala kapena on dirait gouvernement ezala kati. Mais ya manki kalambai ndenge batu bakufi mobilisation au gouvernement isali un instant mobilisation au gouvernement ezo sala pona ko sensibiliser kaka batu na niveau provincial wana kaka na niveau kutu ya cité et la kisi ke en tout cas il y a quelque chose de mal qui ne il y a quelque chose au eza ko tambola biete na Congo ba musicien au baza ko beta na ba stade des martyrs. To mona ki fere go la betaki batu bakufa kite fere abeti concert na stade des martyrs il y avait pas de mort Moïse Mbie il y avait pas de mort mais bango batondi sikutu koleka Moïse Mike Kalambai Moïse Mbie il a fait un spectacle impeccable koleka Mike Kalambai batu bayaki ebele koleka Mike Kalambai batu bakufite. Fere abeti concert koleka fere gola koleka fali pupa na stade des martyrs batu bakufite batu bazalaki ebele koleka fali mais batu bakufite fali batu bazalaki ebele te mais yayi de mort maki kalambai batu bazalaki ebele te batu bazokufa soto zongi sima na taya Werrason Werrason l'homme qui a fait les plaintes de tous les temps na ba concert à stade des martyrs batu bakufa kite mais embouteillage zalaki wana angumo zalaki na baseri wana il y avait quand même un moyen ya sorti mutu nyoso alo abima na stade akene ndaku na kimia azo mutu akokufa azalaki te mais na stade ya Mike Kalambai ozomona element o eko mema batu na liwa ezate ke mupepeza donc moyen ako respirer zalaki te po nombre ya batu ezaki na ngote batu bazokufa kaka a l'occasion de rien. Batu na bino oyo bolingaka batu na bino oyo bolingaka batu ba mema bango soki ba nzambe na bino surtout bino ba congolais faut tolobela ka bino vous n'écoutez pas ba conseil boyo ka ba conseil ya batu te yebisanga nanu okufeli nini oke na église na oke na stade pasteur Mike Kalambai oke je respecte beaucoup. Tomona ki ena mutu moko boy bazolo bazo benge soki mort. Pona ye bayebi ki azaka magicien mutabakisi.
baza kose kotoye kokutana na bango wana pasteur ake na stade batu bakufi tozo pekisa bino chaque jour ba population peuple congolais mutu lokola Mike Kalamba naibisa kabino na sala ba émission na ba émission Mike Kalamba ce n'est pas un chrétien, c'était businessman aza mutu asala ka ba kope na ye na kombo ya Nzambe aza kosala makambo na ye. Ce n'est pas parce que mutu aza kosambela ndi akomi chrétien. Ce n'est pas parce que mutu aza soki ko prier ko prêcher ndi akomi mundini. Ce n'est pas ça. Bino ba congolais fo bozala et na esprit ya discernement. Esprit ya discernement eko sauver bino mingi. Bozo kufa lokola liyebo. Bozo kufa kaka boye. Suivi pe kozala te. Lelo combien de bibembe na mama yemo. Combien de batu baza kozoka. Juste pour rien. Eloko nini bokende koyoka na stade ona no boyoka te. Eloko nini bokende kozwa na stade ona no bozwa te. Peuple congolais boza komi boma. Boza komi kosa. Botala plein ya Moïse Mbie. Tokene nanu point par point. Moïse Mbie akoma adversaire ya nani ya Mike. Deux éléments wana. Ezala kote koyemba Moïse Mbie aleki Mike Kalambai. Ezala kote ya kote ya Moïse Mbie aleki Mike. Ezala na ndenge ya risque ya komi pesa respect. Moïse Mbie aleki Mike. Nazolo bateke Moïse azamo santu koleka Mike, mais nazolo ba nenge totalaka. Qui se respecte mieux? Qui se donne plus de valeur que l'autre? Boko kuta kaka Moïse Mbie azana moi eloko wana. Azana charisme moko ya respect. Mais qu'est-ce qui se passe kana entre manini? Makambusika ya concert. Soto kotu pe na concert. Concert ya Moïse Mbie. Nani muta ko contredire que spectacle ya Moïse Mbie ndenge abetaki. Na longole makambu bapwe na bino ya kimajisye wana. Ndenge ya kotaki, ndenge ya betaki. Spectacle wana, organisation, eleki musika organisation ya Mike Kalambai. Mais avec ça, batu bazalaki ebele, totika la jamais koyoka, batu bakufi na koseri ya Moïse Mbie. Batu bakufi te. Donc batu ndenge bayaki, ndenge batu bazongaki. Mutu ya malaise pe azalaki te. Ti lelo nanu toyoki likambo wana te. Mais Mike Kalambai, aza koyemba, stade etondi te. Anguma pe azalaki te. Oye ko tinda mutu pena akufa. Me batu bazo kufa. Mutu moko te, batu mibale te. Plus de 7000, c'est 7 morts. Tozo kene lelo batu bakomi koloba 9. Mais si ka 9 wana, avec mboka na biso, eske batu wana baza assuré na kati ya stade? Soki batona bazalaki assuré na stade. Bazaki assuré pour combien d'argent? Parce que assurance est zoua kamakambo ebele. Assurance ya manke ezalaki assurance ya ndenge nini. Po ezala na niveau ya kosécuriser population kuna. Ba Congolais, bozala miso kofungwama. Bozala prida na makambo za koleka. Ba musiciens na bazako sacrifier bino. Ba musiciens bazako sacrifier bino. Boki paka makambo ya batu wana te. Baza ko sacrifier. Touti kalamingi te ane passé. Ezalai kaka mbutu mbutu. Fere, fali, fali, fere. Fere, fali, fali, fere. Toko maki na système sika. Toyo kananu makambo fali ako pesa biso. Stade tonda kite. Amunguma oyenga elingaki koboma batu. Kobomisa batu. Etufuma oyenga ki kokata batu mitema. Ezala kite. Me batu bakufi. Ba place o mozo mona ke eloka ko boma mutu eza nde place batu bazo kufa te na place bozo mona ke awa pena mutu po akufa esenge miracle esika batu baza ko kufa ya fali to moni batu bakufa ki batu balobela ki yango comme aza mutu ya gouvernement e keneki nango ka ndenge wana eleka ki nango ina persi Mike Kalambai pe aye ina persi tozongi na makambo ya feri feri la jouer un concert qui était admirable. Population nyonso ya Congo bandimaki côté spectacle, côté koyemba, côté makambu nyonso, Fere a été au-dessus na musika par rapport ya fali.
tout le monde a l'obéga likambwana, tout le monde est convaincu na likambwana. Mais ple oyo ezalaki ya muke par surprise yango mute bomisi bato. Mais ple oyo ezalaki ya muke ya ple oyo ezalaki pena ya munene bato bakufite. Mais ka ple ya muke ebomisi bato. Est-ce que wana ezaki cité? Est-ce que Moïse mbie na feri nini na ple na bango wana bato bakufite fali na mai kalambai ple ya muke ebomisi bato ple o eza nango kutu plainte boyebi ke na avec 5000 personnes bogi pe ko etufe bato 5 so bafandi si bato place moko boko etufe bato mais esika bato baza ko bimisa bibembe ya bato wana na bafote zo mona eza nango penza place ya ngumaki bato baza pe etufe te eza kaka esprit oyo bachaki wana esprit ya koboma bato esprit ya komela makila yango mutu ememi bato baebi sakabino depuis kalake Mike azalaka mundimite tolobaka na biso depuis kalake Mike amelaka makila depuis kala Mike azalaka ya nzambe te Mike onazoloba eza Mike obino boyebi kaka Mike moko okala mbai azalaka ya nzambe te ndenge bato baza kokufa boye place nini bomo na mboka nini obomona ke batu ya nzambe batu oyo bazoko ne fadisa baza koloba po na nzambe batu bazokufa na makambo ya nzambe place ya satana batu bazako kufa te wana ezobangisa bino te bandeko na nga bondimelanga bandeko bondimelanga eza na likambo oyo nazoko ka kokomprendre te eza na likambo awo eza parke nazo tambola na quartier naza na park moko boy awa eza neti mwa zamba kote mususu bandako kote ndenge zalaka muti awa akati sina ayeko mwa ayeko zoma mupepe na bani na seba nzite enesta ah anyway so yeah Mike Kalambai selonga nazo mona ke makambu na ye eza flou makambu na ye eza bizarre makambu na ye nazo comprendre supo nazo ndimela yango te le seul monsieur obino bozoko lobaza ya nzambe bota la parcours na ye parce que parcours ya mundimi bokoyeba na parcours ya mutaza ya mundimi te bokoyeba pe yango kaka makambu oyo na ndenge ya logique so botali bobandi kotale la histoire ya Mike Kalambai toyebi koyeba ye mingi a partir ya makambo ya Peniel makambo ya Peniel wana ekomemela biso pena vraie histoire vraie elongi vraie visage ya Mike Kalambai ndenge bafanda ndenge babunda ndenge azai kobeta mwasi ndenge akosi makambo ya zawadi ya nini ya vaseline wana tusa eza kubima epai ya Mike ata soki nde balobaka bakoselaka mutu eske nyonso wana kaka kozala lukuta kaka ya Mike nde kozala lukuta ya batu nyonso wana ezala ya via solo bozoka pe bapocha pe bapoe d'interrogation na makambo susu eske Mike kande ba Mike nde bakobanda kolobela kaka lukuta batu misusu bapesaka bango ba raison eske Mike ba passe na ye ekolobela bino te ke mutu oyo azalaka ya nzambi te. Mais bino bat bozako ndima bozoko prendre te bizo tozako pesa ka bino message tozo sala neti prophétie ki bonzambe nzambe azako tinda biso to lobela ka bino to bisa ka bino ba vérité oyo bozoko ka ko prendre te yango tozo yebisa ka bino ke mutu oyo azabien mutu oyo kuna azabien te mutu oyo azabien mutu oyo kuna azabien te choa kozala nde bino ko pona ki ye mutu ya bien nani azabu mutu ya bien te Choa ezande bino nde bokoyeba. Est-ce que vous continuez kondimela ba oyo? Baza kokosa bino, batu lokola ba Mike Kalambai. Baza kokosa bino, lelo bomoni ba preve. Baza laka batu ya ba monde mususu. Baza koya kumela bino ba makila. Na ebisaki bino na liwa ya Blanche Tunasi. Makambu o ezalaki wana, ezalaki rekeyema, ezalaki koya ko créer victoire na
eloko bazalaki kokana kosala il fallait que ba sacrifice salema alors il fallait que Mike Lamba et dans yazaki mutu aliboso a sacrifia foyer na ye tozana Joel Tatu a sacrifia pe foyer na ye le loto zomona nani nani oyo il fallait que Marcelo Tunasi pe a sacrifia ya ye sika bozomona et comme donc ba makambuyo tozako yebisa bino ba sacrifice ezako leka na monde na bango wana eza ba sacrifice moko ya biente ba sacrifice moko ya makila makili fo itanga lelo sika Mike atangisa makila na ya nini te ya mwasi te atangisa yango lelo sika ekomi makamu mususu bakomi na dimension mususu pona ku maintenir makamu na bango pona ku maintenir ki leadership na bango il faut makila e tangaka il faut makila e sopana lelo bo moni makila ndenge za ko sopana lelo bo komi ko pesa biso raison. Frère Nabiso JF Fongi, Bobanda Kolanda ye mingi. Papa wana alobaka makambo ebele. Makambo wana eko sauve batu ebele. Soki bozana miso ya koyoka. Boyoka ka mutu wana. Soki bozana lito ya koyoka. Boyoka mutu wana. Soki bozana pena liso ya kotala. Botala ka mutu wana. Papa wana JF Fongi. Azana ba message moko captif. Ba message moko très captivant. Soki bolingi kozwa sali. Bo soki bo kondimela kata bisote bondimela kabatu lokola baoana bako sauver bino na makambo ebele ona lobakite ngana lobi na mtu na bino Gilmas.